Basabonate Bashitae. Ah oui, désormais, Kim, Papi avait dit TV. C'est Kim, Papi avait dit TV. Maman, bébé la rapotamier. Awa, mafuto wapi. Mbanga idezo matabwa noke paradis. Ah oui, nasi na s'abonner. Ah, beaucoup de journalistes qui toquent, émission, bagarre, chérie, oh, c'est la poisse, oh, il y a la poisse, tout le temps à piéter. Journaliste, ah, non, Bartik et Lalia, pardon. Chano, sans s'abonner, oh, le camarade ma vie. S'abonner quand on sait jamais. Kim, Papi avait dit, bisous. Bonjour cher Internet, c'est moi votre humble serviteur Emmanuel Cédé Misamo. Ndenge bosenga ki kaka, toyambela bino venjura, tozana venjura awa banini na ndenge ya kati, bino boyebi idéologie, tolobela nyonso. Bonjour venjura. Ouais, bonjour Misamo, bonjour Cédé, bonjour à tout le monde même soir. Bonne fête. Merci. À travers nous, l'autre le 1er mars, moi Fongami. Et puis joyeux anniversaire, on a battu tout le 1er mai. Sans oublier ma fille chérie, Irène, à Otamalelo, à aussi 20 ans. Grand sœur Nalandi, comme on est Irène, à Otamalelo, on a comme Irène, Irène est là aussi 20 ans. Joyeux anniversaire. À Zarapeli Passa. Tozala sengo koyamba ona kati ya chaîne na biso ti Papi Abedi. Po bato bana mikili basengi, baye basengi, bakino basengi, babi non. Cette fois-ci, tout ça fait na posa tout le monde a 20 jours na kati ya masolo ya ti Papi Abedi. 20 jours eloko memi biso awa penda eza suite ya bolimbi sio fali accordé, ça fait 13 ans au tozaki na kati ya combrement dans les noirs, zaki dans les noirs. Pour mokili bombeyebi oyo sala pona fali ba sacrifice nino mema na kati ya droit chemin lelo ya njora ebotaki ba complication na batu mususu okutu bazalaka te baya ba bénéficier na kati ya makambo fali yo moko les concernés nde babengi fondation ya njora bénéficier te na yango ya njora okoki koloba nini? Oui, en tout cas merci beaucoup. Na c'est pas une question là. Ya on a vu yo moko pena mutu fo bunda na vie. C'est important. Yo mo pela mutu mona mobali pe ko tia muteme pa mutu te. Yo mo fo bunda mo fo luka mbongo. Soko kenza masu okay. Soko teka mapo teki mapo na pleine victoire. Soki okoteka makalo ke sesa makala mutu yo mo fo ko bunda na vie. Mutu mo fo ko luka soko kene bicho okay. Soko ma changer na bicho comme changer comme o zakala. Ngai chance tampe ngai na zapa na souci na lobi ba tout ba bénéficier na bénéficier nga pa na zaka na souci de l'utilité pour déjà parti déjà temps na ba 20 ans non payer ma part nous pas en bosso na payer na 20 ans yami balé na payer na 22 ans oui yami balé na payer na construction 45 na kauka donc yango na zaka na souci de so na joie quand était nga za souci makasi na misana sela ba tout na bénéficier. Bon, ma monsieur Zalango, ndeka balobaka passe à sango bisango papa. Bon, passe à biso bakisi njora. To sofani loko ngo poto linga yango ezala. Ngande sala nga plaisir ndenge mata. Nga place na zala nga souhaité. Sala nga plaisir o bazana pe loka babongi na bango. Ezala un peu problème te. Na sepela ka ne fallait mata na et puis ne lobi 13 ans ennemi na sepeli boka na ngana fali vraiment na sepeli mbote toza famille tozalaki nde batu musu bazolo bande bazokanisa na yeso ki fali so menga mapangu voilà yango wana pena ndezolo bama so asala nga boye okisinjo sopani non omoni mambeleka yanga na fali prévenir fali poupa atika ko lebana na be mkomo te mais ngai na déborder makambo susu na loba ya solo wana ouais aza frère na ngai aza ndeko na ngai vraiment naza très contente en tant que Christine yango wana penda je suis très content en tant que Christine
très contente. Donc, on a un mouvement, on a sali trop, on a travaillé. Donc, on a compris que les mamans ont été dans la salle. Watu baza reconnaissant vraiment na musala makasi o sala na kati ya orchestre ya Fally baza droit chemin baza vraiment reconnaissant et kutu ba misusu banda o sala bango bien te ba leader mususu na degré o eborai ko sala séparation na les Reymaro le King Aigle batu beli ba sepela na ngote tellement zaki choix nzambe batika ka mokano nzambe ko fisama mais lelo siko toza na mama na esengo poto tombe kin tombe ba province tombe yokoyoka yona Fally bozongani yona Fally bozongani na matonge ba sepeli na bana ki wana leader wana mufumana yo wana mutuna yo kuma watu moko zana sengo makasi na biso ya nzora makasi 600% kama mutu moko kama mutana sengo te nani wana pire ba bila tanga sokombo te tanga kombo to yeba tokanga pire na vraiment bana poto bana posa ba yeba komba mutango nani kasi na tanga ki batu apeki singa te loba nzoka za libre esengo makasi toza nango o batu apeki singa neti maître Correa Masamba ko rapeki singa yale moke mo abi fallait pas la tanga komba via na ngana yekam te sepete lekini nga vraiment ya somo musa toko le préfet azaki na posa iba makambo aiba komba mutango ba HM la perle rare et misamu ba Marie Claire Kanu na kapska pangala loma la Ferrari loma la Rolls kala mingi te vient jore bende kala mingi te vient jore mutuka ya solo kwembela mutambongo la plaisir kwembela messena munene numéro 1 na Congo babi akwena sila kate ya solo wana babi akwela ya sila kala attention kapska pangala yo Eh. tembe ngai te bangonde yo tembe bango nde balobaki yo monaka kamite chanteur na de baso bakunga azwa kecha sika ya 4000 ya sika ngapena chipa sika asila kate pa ko sila kate za mwana nzambe ezaka ka trop de jaloux ba musicien nyoso aboko la pela bakar asala bien pona bango bandima ete yango moni ka benda laki ya solo abi ba petit sœur na ki sinjora na tombola yo azwi mama na nzembo mama na nzembo somo ne ba bedo sala carton na ndenge ya ko sakana te ba pesio ba félicitations penda ebele pour la banzembo za na impact za na besi ya ko sakana te donc ba sepeli premier makasi ba sepeli makasi vraiment avant-hier mercredi na ba 1h na la muki na kutana garçon mon ali asekisinga fort eza le premier menga la kosa oki sinyo kana peso kisandule ya wapi oki abi nanga sans condition nganga nyosa ko saka mutu sans condition asolo wana tango ya pa ben esprit na aza mina na Facebook nazala ba message na ye après sanga kisandule baso banga ba prophétie ya pasteur Emmanuel Dodité na yebisi ka boya papa moni sozo lukambo monde tie yana malade saraka kisa corona yebisi onginda na foto boza kolanda yebisi garçon na profil atelongi ya presa Fatima tena ba photo ni asa makamna enganti manono tisite asolo il bosse no travail il boa kiting pour nzamba likola to à 5 heures les jeunes millionnaires maman lisait tu le kange batela papa place motema caps kapanga le fandaka moi si nzambe mami maman batela papa caps kapanga la joie basienitel mais place motema yoko suka bambula clôtura et pas maman et puis munganga donc docteur moi satanga ya métis satanga asala rapena ba français ba yebi pe babota na vekas na veka pangala moi na bango commando français et parachutiste métis aïsé que ozoyoka en direct ya France ozoyoka ba vérité ozoyoka ba pembe Marie Claire Kanu ozoyoka mais on a besoin de cette locange batela papa ngapela na ndima na kisite album na nga na bibisi deux chansons que alors et ce que alors ba to amutu na carton na ninga osakana kisi loba te nga kisi na ba yango biso to bana catholique to bana bape somo mwana mwana basangwa be ni misamu donc ici c'est beau fait de point comme ozoyoka secret na nga tuna ka abena biso ka Maria Losako autant di gracia mon konja zali na yo
abeniso ya mboya basi basi Eh, abenisi pe kamera ngai. Santu Maria mama wa Nzambe sambela po abiso basu Ya jo abeta ba carton ha. Oza ba carton ndenge osakana te. et du Fils Sino timulumba. Saint-Esprit amen kisi mo bango na ngoni ketalo vyango moko ekei ba masalanga ba Flavien Longo docteur na États-Unis ba sepeli Beza osakana te. ba vie na faire ba manisa sepeli et puis epesinga pe producteur nzemba keta Plachard Mafulu les jeunes producteurs message yepe na sele mama na nzemba titre ngo loketo Mais njura. Ozobanga te na bakombo bana poto bazobenga. Biso na kine zobangisa biso bon to éviter de soi soki pende ni. Babi tomba babenga yo kisi njura. So lobi kisi njura c'est-à-dire ba mona orchestre na mobimba. So babengi yo njura wata ba mona latim mobimba. So babengi yo njura dikab ba mona orchestre mobimba les King Aigle Moussa Toko le préfet Marie-Claire Kano. Donc yanjura mais qu'elle peut expliquer biso phénomène ou pour poser ya ko ninga na ninga ko sakana te babola ti trois totem na mala moko non ngana njura wata na groupe na ngai héritier wata za frère na ngai nazana pour lancer le marketing et puis ba plaisir ya salenga le soma di corona te ya aéro to tamboli monde entier aéro to bete na poto Turquie to bete na poto Grèce to bete na poto Canada aéro to zo tambola na wata dona ebisio sambe mo kayma kamnae vraiment non tika wata te pour tika wata za passe ya solo wana aucho kunda mwana petit frère kufaki il y a 20 ans Cynthia oui et puis tata langa maman langa koma wata orchestre langa eza be wata sunganga avec sœur avec sœur et bien nga sœur avec sœur na groupe là ana ba musicien na ba na bango donc a pichu base somo bébé mbimba Clarisse Amba wata no tika yake ndenge ya France m'appelle Kisinjora Wata Tshisekedi Chilombo Antoine c'est le chanteur yanjora tika obangisa biso boyeko moni yo ba rejoindre on peut sortir matin la frontière tu na mboke kanga maman na tsi baraba kaf maga ozoyoka message asute yo ba rejoindre yo Rigo MBS ozoyoka ba vérité yanjora oye la team pas mutu na tembe goga le makma via parler na ndenge ya bakati pousse ya bato bana poto basengi est-ce que prince babia oyi kozongisa na la team te yaka yemoko eno ka yemoko what is the problem tena abi mwana kena ka yebo yaka yemoko mukolo mwana ke place ke azobundela msazo bunda mlesi mbate ndakwela team ezala mo et puis ngana zawa na vraiment makambo yango yango wana bazozela ngana zawa na vraiment velo bolingo Washington yango wana ngana zawa na vraiment gaini tikeva vrai chéri motema platini masamba matete ya tango mwana matete toujours maître Cameron monstre ya judo en direct de France Marie-Monde de Suède donc eza ko inda balobi na ndenge ba Belgique Yann Epiboy Nisha mwana ngani Chati Malembe balobi za ko inda ba vérité bozaki na posa boyeba yango yo donc Maboto Babel Marie-Claire Kano Deborah Kitenge Chanto Malembe Letisa Isekia na Beni Misamo mesebopeto.com omoni ba réalité tolobaki Emmanuel CD Misamo eka na système pusana bo pusana ngape na fanda pusana ngo ya mutu te neta ngo pe ya mutu te neta ngo pe ya mutu te batiko fanda batika ngana fanda na pese la makambu osopandi pese la makambu kolo bakuti tibiso to kolobela azabo obina mona kena photo ta na monya côté na lupanga obona mundu kitoko boyendeni merci vraiment merci vraiment ça va merci oni il est beau propre mundu bien propre mundu ba warate mundu ba Sadio Mané te faux Sadio Mané faux mundu les gars suki mape ocha so sonya na Liverpool okoboksa suki te osoma tetir mo boksela so sonya les gars le sénateur Chief Kaima le jeune millionnaire américain Eder Danzolan des serpents Rose Kuso balandinga ba Isa Sarah Kalenga la Rose du Sharon ndenge ya Dallas nzelo afandisi mama Mbutu bozo ke pese meli avenjora donc makamboze ya ko inda na ndenge ya ko sakana te maître Jigoro Kano Misamu Grand Lac 4 fois champion d'Afrique banili yo yebi misha mwana ngani bozo pese la ka ba makambo soki natali na ndenge ya ba Belgique
namona baraba maman na bana hein Josiane femme de prière balobi le sambo na ndenge ya kosakana te madi sheoke grand jogo dans na ndenge ya Belgique azopesa mina makambo dans lokolo moko boya njoka na yebisa yo hein na yebisa yo na ndenge ya kosakana te azopesela makasi Shaoke madi Shaoke le grand jogo donc azopesa mila jogo osengaki venjora yeyo pesa mina makambo pesa mila yo oui anjora toza lisusu na moi makambo oyo sengi olobela biso toyeba par rapport ya prophète Emmanuel Dodi ouais prophète tomoni ona ken piana tolandio aza prophète asuru aza prophète asuru na vandi na ye na somo ndenge bato baso ipana ye ndenge bato baso na ba problème baso bika na 6e millimètre mana ndima ba prophète te na ndima ba prophète tenga ya solo wana na prophète mibale na ndima na papa na biso konde ouais deve konde na ndima kai oibangisima bato mingi apesi ken piana prophétie à voyage quand il a se retrouver le long arena akotra mikili alsenga pe album na ngeko simba yango esimbi pesa ko sakana te omoni na saki na souci to ko se nemi na falite to sa famille to bana papa moko kofielo mide marqué ba tuni ebele bazo loba ebele bazo sepelate moi je m'en fous ata bo sepelite il fallait ande ko na ngama sala ngande ko na ngata ni nango bo Likamila on a fallu. Tarek le régissime. Ingénieur Clovis. Balobi mi ange mi demo kala mingite. Mais c'est le chanteur alinga yemba. Moyemba alinga yemba. Wata alinga yemba. Ya solo wana vraiment. Oh. Mi demo. Toyo kipe bilo moko bimi na page officielle David Morceau. Que featuring ezana aigle bon na yebite anjora. Oui, confirmer les biso yango to za la information. Na sana information. Yango to e baba na latimba yeba. Yo mutebisi. Ba dodi ba yeba. Il faut la benga. Monsieur chanteur na tuna. Wata na tuna na sola na. Au Facebook eza ko ningana, sociaux eza ko ningana ba bi fight ya ko sakana te ba nini. Donc koto mpanzi ba checking koto mpana goza che wata na katikati bon lever morceau que je salue en direct à Mikili donc il petit no yango yeyo Emmanuel CD Misam. Les gars. Et ça meilleur featuring de l'année. Meilleur featuring de l'année. En tout cas, merci dans la boutique d'Abima et Fatamod. Nous combo dans Lyon. Les jeunes patrons, Dadi Lukombo. Babina, référence c'est ça à Sax d'Ambeta. Sobeni à 0033, 75 38 65. 65 encore 3 na souka na France. Angola taba yoji ba Vexas ba Kapa do litoko. Yangwana petit base. Tous les JP les Koura. L'international champion Abedi Makambo. Coffre champion d'Europe, Losako, mon boss que je te salue de loin. Oui, Yanjura. Tali lelo toyoki yokiki ni ningani par le trésor congolais a gafé na ndenge ya kosakana te. Donc a simbi bisimba simba ba bi place a simbi mutema ya Venjora. Donc na yebi ke Venjora. Oyi kolbani pona yango. Bon non ba trésor congolais mo. Ba petana excès ko pakola ba movati. Excès de choko ebele. Avant de tirer lunettes, à tes chapeaux, à gazé fali, à moi fali camarade. Aigle Mboma. À moi pas fali camarade naie. Trésor Congolo, au moins fali camarade naie. Naie bité respect et un handicap. N'a bien mouni dans mon bas de tengi combo dans tous un souci. Yango zaka pédé. Oui bah. On y fallait comme mon bas naie. Ya solo voilà. Pourquoi on peut ça ne peut pédé? Ma vérité bon le voit boye ba. Yango yo. Mouni dans mon bas de tengi naie. Kombo na yote. Il sous makamni. Fallait tenir bateau yo. Babanda mouvement source. Le VJP le courant. Babandi fondation le sénateur Baba Bazola. Oui, ça non masangai. Wana baskap maga. Na je comprendre té. Côté wana quoi. Ezani. Trésor Congolo. On va nous finir là. Trésor Congolo ngale ko finir ezaka na ngote. L'imbattable Churamboma. Na la danser. Ngala la danser. Comment on va qui s'injure à l'iboma et si le retour à ça on bomba eh là et si ngala nga foot à te benga fort en tant que venture à ça nga foot ni les autres salaires bongo pour vertige à ça na souci à fali à zonga ya solo mais tu veux pas faire si na pas si faire mbote pas ça
faire bien la garçon. Alingana yote. Au moins la parole moi aux arnaques kana moi le moi na yo batani kombo na yote OK on silika. Faire bengana ya linga côté azana susa fali pe rien. En tant que côté on soit auto fui. Ni kaboronina. Ouais ça va vérité. Batanga Alain Jambe ça va vérité. Batanga trésor Congo. Nous ça ça pour la fali na vie. Tabana mbali mususu. Produit pas qu'on a tout belé. Venjora Tomoki. Faire bengana Venjora Tomoki. Arrêter ka linga ko ta na fali. Pour nous ngamba tengene kombo na otoka pasali. On ko moi ça fali. Nana ke chop. Non, tika ba kambo na trésor. Trésor osé le confine ngate ba le chilo na sambo kala. Boss Doudou mi semble le manager compétent. Poto na zoka moi na manike to sanele le truc sur internet. Somo, le lot to moni pe njora. Na manike bote mandinga osaka. Moi na ngati. Moi si na ngaba betikela nga epesa. Solo vraiment. O ba madame. Azo pese là. Ayebi koloba. Azama yele. Ndenge tozo lingai. Ndenge bazo lingai. Général Tumba. Après to kita pana. Elo musuna ngale sana moi sa Mike Kalambai. Oui. Peniel, et là on peut se conseil. Ou petit sœur, il va la pesi la kana. Il va la peine on peut camarade. En tout cas ça la vie na yo. Ma bonne chance. Maria Dioma. Zo mususu. Bota. Mike Kalambai pe. A commandé pasteur. Bino basie ba pasteur à lelo. Bosa gentité bozo bo ba secret mi balité. Oui, un jour, lelo net ezaya koinda plutôt pas les côtés partout. Par rapport il y a Ken Piana que j'ai sali de loin, na Kelly que j'ai sali de loin donc balobi air moko osa pour Ken Piana, air moko osa pour Kelly. Kelly a démontré la vérité, Ken Piana a démontré la vérité, mais lelo na kati ya team papi abedi. Ba tu basa pena na posa ba vérité. Yebisa bango pena vérité et ba lelo. Ken Piana, Kelly, Azate, il faut comprendre quoi, il faut comprendre qu'il y a un jour à la candeur, il faut s'arrêter, minga kolobeza. Vérité, vérité, la ngop fenda, eza nini. Vérité ali Ken Piana, alobi Kelly mu azaki mukala nanga. Kelly aboyango. Na ebite ndenga zako ndenga koma na poto, ekoma ka petit mo befu boya na yo. Bakomi ko so ana Ken Piana. Kelly a bien entendu l'émission à côté là. Mbappé na côté li Kelly. Na habité ça nous kala nga te pire petit boy na besoin comprendre. Tellement ce qu'on a sambela na catholique. Biso d'abord to tubela papa. Oui. Na bengi abena so papa nga na to sali so mo na comprendre na conseil na TV. O te mama kisi njoka fo zonga o ba vérité. Yango na limite. Na habité Kelly ça mu kala nga. Lelo ba ko ba mo ba biro. Et non normal est-ce que c'est un gire? Mukalenge like ça. Boy. Eza kenjirte. Eza kombo ya pire petit franco. Pauvre papa. Comment les aga mukala? Siko papa siko zo kobenga mukala yaka salabo. Mukala salabo etika siko ba pire petit na biso ya mutito zaka ba biro na yi. Neti neema pa sa ba mukala na ye ba sake pa na ye. Kombo ne mukala eza na njirte. Mais le to comme ça ngo biro. Mututu azaka na ba petit na ye. Ate po sa no starte. Oloka mutu normal. Azapeka na biro ne ba petit ne ba la kaka. Petit nga voisin na ke Paris petit tela nga chantier. Petit nga voisin tela nga bana. Vous comprenez? Mutu anga na petit na ye kaka. Siko Kelly siko linga siko aboya nga ngamna sala ye, alala shenga 4 ans, na sombela eketi, na bokola ye, na yene na ville, amona ba Aldar, amona ba Grand Hôtel. Ba Ken Piana ba yebi masolo omoni makamse zaka olungo wanga na me Ken Piana témoin Kelly ndeni pelenga crédit ndeni pelenga shama ni lidaka na mia ke pelenga taba petit na normal no tinde asa petit frère en tant que petit là est normal yesko ya non budenga lokwa ke na poto on va na Paris alors ba kenga ki sinzo kana le kana bondele na senge pardon non yiko tu bondele ngana côté le pas koka ki manikete na ken dide ya côté ngana na ki non koka ke vérité manik ngana ba fete na vérité yangoyo ngaba ngaba ba bisa so ko sarate na catholique ko kosa la rapaz yango so kile be ko be mu kala nga asiliki Kelly mukala ya lango koma mabete
pire petit franco ko ezaka mukala le to ko sango bureau to bon chose ko sa bureau nanga bureau kende bo mona ba kale so na mona kila kota mama ona kota gambela ona swa ko so linga o moni badrana na mona na kasa itaga so langa ena ngona mo pire petit nanga o so na senga o liaka na tamu sakayo a petit nanga ena normal moi de connaissance ezaka bien quelle histoire ba changer kate ato sali tout ce ko na barumba to ba bi petit ki sinjora ba mkutu su ba be ko kusela nga oh ba ko kusela nga ya solo wana yo le kasenga nga pardon ngana kamara nota yo bokola ngate yo banda o banda ko uta ba poto nano ela ngate chaussette te neti mkecho na lati takabele nga matalu wetu Cédric Mandembo patron ki basket mobala mundo lengi sukali propre poto simandako aduna ko tabaye poto kisinjora asofa na kini libela na moni mboka mwesile na pena mukanda en tout cas merci na lando muzinga na reine patron merci na batoto balinganga Chantal Bamolo le njuru kabla merci na Alain Fini livre chéri merci na Masse Moussa pa ma copine à moi Mireille Zolo Kawakubo masalanga bogar double K qui pa kafinga ya mwana mutema babi terrende kiri chombo tombera jamais ata bakangi ville na parler masolo ya li chombo to sana ngo bezo ki pa nango kafinga sana ngo beta ka Facebook chombo to sana ngo bezo o lo tu ala ngo bezo ana ina parler mais ala na ce qu'on a parlé sana ngo merci à la plus belle femme Mireille Matingo merci na Masamba Kuzinga frère chéri ya pembe na Orlando na merci na Robi Vomba display en couleur et puis merci na Jean-Jacques Pagné ya pembe Gisèle Tati Motema Giglo Winner I love you je vous aime tous c'est vieux genre leader américain pompage Benjora et nalingi opesela vraiment pour na team papier abedi les boss team papier abedi TV team papier abedi TV eza chaîne oyo ye na ndenge ya banete zo pesa makambo abi troll defandi na kati ya team papier abedi team papier abedi TV yango ne makambo mokili tura et comme na tourne mokili tura lelo ayo lobi siti no renyaki lelo ko mikilelo esaka suba sikisana te to comme na team papier abedi yango vraiment yango nde to kota TV place ko talo ngomo na Kofi Olomide Fali Fere Jide Piana ba éviter bakambutu o ba comédie ça ici biso tout ozana merci na abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Team Papier Abedi TV et donc na kati on trouve des informations tout actualité ya boy ba vérité ya boy njo azoloba ezaka na kati Team Papier Abedi donc bo s'abonner massivement massivement parce que maître CD Missa mo zo pesa makambo système car na uti koloba pousa na to pousa na ngape na fanda net ça normal Team Papier Abedi même la politique pousa na tellement qui tu peux te vendre le tu sais que vendre tu wana yango penda yango penda Flora Kusukumeto na pesi Delbi Mbote na pesi ingénieur Marlos Mbote na pesi et puis Misamu la perle rare na ndenge ya ba Paris Mbote na pesi Kabe Mbote besika zali yanjora tokomi presque à la fin ya émission na biso a éviter ceux qui ngoki kolobani ni mot de remerciement pour batu basenga ki biso yo ba yo kapé ba comprendre Benjora alingi nini alobi nini azala posa nini ko alobi na minute onde bazotosa po makambo pesa million nzembo ekangi pala yebo carton na yebo carton kempe na yebo carton na pousse na carton bon ozo pesa makambo ngana 5 merci na ba fano tu ba soutenir ba nzembo na sengi bango vraiment merci na sa musala bien pour na bango na tika na nzembo na sala Sylvie la grâce au Yombo na sala nzembo na Véro Bolingo Washington des chansons na Jerry que c'est si dans ça coupé décalé merci na bato tu ba soutenir na 00243 code mboka bobenga na 81 99 088 65 Martina Gaita Lipamoto ya Paola Lipamoto Bolingo moto les professeurs Fils Mbaya papa na Rose na ville Guyane wana Clarisse Muyembi ya Kilenga Sebe association Tessi nde makambo kamera sala association président Jobeni Joseph Delille I love you merci na ville nga bobo les Sibamote Pela Jean-Jacques Pagna Bogar à Genève I love you ya Guinée Mayindu les mannequins de Paris n'a pas problème le petit sœur nanga tous à la bien je vous aime tous.
Merci pour vous accueillir belé à Kolanda Team Papi Abed TV. Vraiment topesi bino merci. Na kobosa na te kopesa mbote na Delby, ingénieur Clovis, Tariq les richissimes, Fanda na ngwende na di régner. Bambota na nge belé na famille Misamu, na boss Tudu Misamu na Didier Kima la mama Misamu. Merci belé na maman Botanga maman Wivine Boubungiai. Na papa Timothée Kayala donc ye bango de babota les boga mutaye kopesa makambo na kata Team Papi Abed na système pusana apusana ngape na fanda net yango pe ya mutu te YouTube yango pe ya mutu te trône dépendance na kata Team Papi Abed natali pembeni na na moni Flora natali pembeni na moni Elda natali pembeni na moni Mej moi c'est moi ya mukie taille makitoko na ndenga bien natali pembeni na moni HM la perle rare na ndenge ya ba Paris l'international mon boss Abedi Papi Makambo donc 3 fois champion que j'ai sali l'international fanda na ngone na openda boss na ndenge ya kusakana te uyanjora émission na biso ekomi na suka merci na sengo merci OK biso pe topesi openda merci topesi merci pour ndimi ko sa na biso émission toza vena satisfait on marqué biso pour moi ba caméra zali na éviter vraiment on est aussi film cinéma somo bino déjà des gars bino bozo ka da témoignage il y avait une jour abanine on dirait aussi la film Rambo tala monsieur Nikolo kuna yango penda yango eza yango penda ya kosakana te Chati Malembe ndenga mikili donc bah merci ebele yanjora namoni mission na biso sili merci na ebité babika moya mi to so banga coronavirus COVID-19 yanjora tout ça na moment où très compliqué na ebité so yikolobani pour na moment ya confinement oyo batutu bazana ba palais na ebité tant que leader tant que njora wata tant que njora fali batu pende bazana posa bayeba mwa malobano ekosala biso biesu makasi na ebité ya njora so yikolobani pona yango wana olobaka ke kitasa bazolela piaka tebike maladi ezali botie biso topana na bandako mpo boprotéger biso ezalaka mabe te tosepela mpona koprotéger biso gouvernement na biso kosala malamu ndenge monde tie basala mais naolelaka na gouvernement ya ville ya Kinshasa bakinois bazwaka mbongo na zandu na vie kini moto tozwaka na zandu na vie papa ngopila sata bakasi na maputa opesaka biso po motu so ozolongo na ntongo 500 francs eza te 500 francs eza tomona soda na nzela akangi ya menase ye tomomona basite komisa babitumba so pena bamaputa bakasi na gouvernement ya ville ya Kinshasa salango ebele bato batema nango na bare bapiaka bato mpo soda na civil bazala bien okanga so motu kuna mona ana ya 5000 francs ofuta te papa ngobila tomukana na ntongo motu ana 500 francs te tata mobimba ana 14 bana alamuki ana 500 francs te parce que akendaka su zandu te akendaka susu vili te bazandu tu ekangama botikaka biloko kolia tata mbasoza na 12 bana 8 bana 7 francs 4 francs enfin aolonga ntongo boye 500 francs oyo kosoa 1000 francs so makasi na eza te siko okangi ye azwa 5000 francs papa songo bila nga na sei kaka bakasi ni wana baputa bapanzango Kinshasa mobimba oyo mboka na yo ti il faut tombama mpe na mboko ti otombama na Kinshasa ndenge mpe André Kimbuta bandima na mboko na Kinshasa allez merci na gouvernement na biso nyonso tu je m'appelle Kisinjoka Tshisekedi Chilombo Antoine kombo wana bokangaka yango elongo na ekokana na président na bona zwa nde ba leader biso Kongo balaka onga kombo na Trump mala kila komba président biso je m'appelle Kisinjoka Tshisekedi Chilombo Antoine oui ezea koinda nde bino moko boyoki yanjora peseli njora peseli njora wata apeseli njora dicap apeseli donc merci pour vos accueils belé akolanda biso na kati ya chaîne Team Papi Abed. Abonnez-vous massivement car il y a de bonnes choses ceux qui s'abonner au raté ceux qui ont raté risquant au comme on n'a pas faire bon s'abonner pour mon paradis Mama Kamunde penane yango wana dia lobeka c'est votre humble serviteur maître CD Misamu. Ciao.
basabona te bashita. Ah oui, désormais, Kim Papi Abedi TV. Tekin, Kim Papi Abedi TV. Mama bébé la rabotami awa mafuto wapi. Mbanga idezo matabwa noke paradis. Ah oui, nasina s'abonner. Ah, beaucoup ça va journaliste qui toko, ba émission, ba gag, ba série. Oh, ça la pocha. Oye pour la poche to tanga piete. Ba journaliste ah. No, ba tike la lia wa pado. Chano, so s'abonner te. Oh, lo kama ndera ma ve. Ba s'abonner quand c'est jamais. Kim Papi Abedi TV. Bisous.